elake makasi bakotuba to ye bakotia emisapite kaka to idepesa viva. Alors apa wana bolandi lisusu lelo idepesa viva na kote tali babis 500 bis à Sika et Zoya dans quelques jours, je pas une semaine au Tozoko contre Signamé Lelo. Na 500 bis ou na 100 bis. Bazo pesa ba étudiant pour na transport na bango ya fait. Mais étudiant ba bondo kendo fele. Très bien. 100 bis. Wana et Signamé Lelo à partir de 13h. Il est pesa viva. Nazo ebisa ya avec Fati nyonso comme na petenyo nyonso awa ko voyager comme na petenyo nyonso ata olandi makambu ya kolia wana moni Fati abisi ministre ya économie kolobela ngo sutefana na yo ski kimia njoka na minute oyo ba opérateur congolais déjà basu bambo na maboko parce que bango bande ko vimba parce que kolia na biso Kabila pesa ki amwe pa ya ba libanais na ba expatrié Fati siko apesi ba opérateur congolais bokendo sombe ya peuple congolais biloko yango moni premier ministre alobi dans 6 semaines il faut ko inonder Congo na biloko ya kolia pourquoi le biango na waza il est pas viva donc ndeza boye bakei soso wana o Oliva betela kintolo yo na ebisi yo awa ko banomela isusu café na lipate café na kui il est pas viva il est pas viva Bisaka bango l'état échoué raté. Très bien. Fati tango azalaki na Lubumbashi alobaki bien le président de la République. Que Congo ezana mbongo ebele. Attaque gratuité et enseignement au président lobi ngo toke na ngoti na université. Ce chef de l'état obi attaque gratuité toke na ngoti na université. Yozo mona ngoje. Na biso awa na université ko koma on fait. Biso ko toke ndo de la na ba uniforme nyonso na ba école. Sokola mwana tinda kaka bongo mutaka. Il est pesa viva. Il est pesa viva. Baye ba quitter. Lelo baye ko comprendre. Tango président zalaki na Allemagne akendaki na Tony Mwaba. Baye ba tina Tony Mwaba kenda kuna. Il est pesa viva. Tony Mwaba kenda ko signer contrat. Tous les bana classe yawa bazozo bani na bango bakoya ko identifier bana nyonso batanga na ba classe bakopesa bango ba carte na bango parce que to kende na o etali o ba benga cantine scolaire apa cantine o Fati inauguré qui populaire wana mais ko zape na ba cantine scolaire wana uniquement ya bana classe moyen allez là sous papa na okende classe yo lipani nezate akena cantine na ba azui gâteau azui saucisson atie na saki chaque jour. Très bien. Coopération na allemand il est pas viva na zo ebisa yo awe ko salo pesi mbombo abo na mikolo ba kozongela uniforme na ku mais to koyeba ba okaka na mande il est pas viva osakana kana Fati président travaille à Kassir et m'appelle doucement. Il est pas viva. Nation biso match za kitoko. Avantage ya kozala na président et des pères et des un Congolais de sang. Très bien. Oya tali est-ce que papa oyo mwana na ye aza moyibi akoliko boma ye? Mais bango bomoni na époque na bango bakulu na bakoma ko boma bango na terre na ba terrain basu kulu na babeti masasi mais Fati atali oh kuluna aza de père et de mère ngai pe de père et de mère na boma ye il faut na contraire na combattre loko o esali ke akoma kuluna na pesa ye fale na yebisio bakuluna ya kanya makase se baingi su kozonga wate. Très bien. Ya makala au contraire basala qui marche avant-hier il est pas viva marche salami na prison ça central bazo linga batinda baoka bakene kanya makase ba marcher na kati ya prison di jamais vie éternelle mais bango marche na bango zaki gito ata kuna moko ta lebi ke o batie nini il est pas viva puis bana makala bazo linga
balinga bakena baokanya makasi parce que kuna bazosalela biso masango apart masango baolakisa bango mosala mabo kokumba tracteur komasonnerie ntango akobima awa aye lisusu bapesi bango mbongo ya financement ya banque mondiale oyo banque mondiale atindaki ya 500 millions de dollars mpona kofinanse bagene bapesi yo mbongo na mosala deja oyebi eske ozongela sukuluna Fati azwi kaka énergie na bango bazalaka nango ya machete alobi botia énergie wana na masa tala masango ekomi mine bide pesa viva ebonga tokende na kanti ati omona maka masango wana ye moko général Kabwiki alobi masango ezobima sa anglais chimique mais na qualité moko ya kitoko mais matata ponya somba anglais chimique boyebaka valeur ya anglais chimique ya bukangalozo ya 43 millions de dollars toyebi te soki alingaki acultive Afrique mobimba matata ponya anglais chimique ya 43 millions de dollars d'ailleurs ye le 25 oyo azela ide pesa viva Fati apesi kulu na valeur azwi makambo ya bakantine oyo ebandi wana na bakan ebandi na kanti ati kokita na bakanyo nyonso ekokita na bakan nyonso nayebisi yo masangu wana meilleure qualité bana basoda baobetela biso masoda ezometisa biso baobi masangu wana mpe makuti kaka libumu be ide pesa viva mpe bazosomba ngo na mbongo te en crédit donc papa déjà yebi ke na salaire na ye saki wana ezalaka na 98 000 fois mais baotekela bango na 18 000 imaginez 98 000 fois 18 000 balongoli 80 000 likolo yo sikoyo boya Fati kende na kanti ati oloba mabe ya Fati baobeta yo fimbu retrouve libumu sima ide pesa viva c'est la vérité toyebisaki bango boye namoni koda sali ide pesa viva toyebisaki bango mwana nkolo ya zanko Fati aeshuwaka te soki yo ozozela aeshuwe yo nde okoeshu aza le seul président na histoire ya Congo oyo bato nyonso bakomi kotia ye na mabonde biso kaka libonde ye na biso na miniti oyo ekomi kaka nzambe bayini nyonso ya Fati melisa bango bombe balala ya kotele bameli to bameli ide pesa viva bameli to bameli te soki ozomona fayulu azoyebisa policier yo fotaki nani est ce que policier afotaka comprendre ameli nini na manche azoyebisa policier yo fotaki nani ide pesa viva est ce que policier afotaka comprendre ameli nini na minute oza koyinda parce que bapote déjà plein nde eza boya kolela awa état de droit ekipaka elongi ya mutu te Fati a créé prison ya makala pavillon 8 a réhabilité yango ntango azokota azoréhabilité pavillon 8 bango bazose bayebaki te mpo na bango kende na minute oyo na pavillon 8 kuna oyo ka niveau français ezobeta makunda lokolo oza na France soka bango na bango miyi Fati atali no kosangisa bafrançais oyo na bakuluna eza bomba retard il faut kokabola bango bango batikala akulu nasalelanga masango très bien ide pesa viva tolobaki biso nde toza na pouvoir tokoconserve yango mokolo tokotika toyebi ide pesa viva parce que tosali eloko oyo basitikala kosala te oyo Fati bazopesa bamédaille chaque jour chaque mois ezosila te ata États-Unis elekelaka eti lelo comment déboulonner un dictateur esalisa sebe oyo babengaka Chine arambo autorité morale Fati lelo akomisa mwana po oyo ekoma soko ofini na mandefu eleli ofini na libumu eleli merci combattant elake makasi bakotube to ye bakotia ye misapi te kaka to ide pesa viva alors apa wana bolandi lisusu lelo ide pesa viva na kote tali babis 500 bis ya sika ezoya da quelques jours je pas na semaine tozoko contre signame lelo na 500 bis wana 100 bis bazopesa baétudia mpo na transport na bango ya ofele baétudia babondokende ofele 100 bis
wana esigname lelo à partir de 13h. Il est pesa viva. Viva. Nazo ebisa ya avec Fati nyonso ekomi na pete nyonso. Awa ko voyager ekomi na pete nyonso. Ata olandi makambu ya kolia wana moni Fati abisi ministre ya économie kolobelango sutefana na yo ski. Kimia. Njoka na minute oyo ba opérateur congolais déjà basui bambongo na maboko. Parce que bango bande ko vimba parce que kolia na biso Kabila pesa ki amwe pa ya ba libanais na ba expatrié. Fati siko apesi ba opérateur congolais. Bokendo sombe ya peuple congolais biloko. Yango moni premier ministre Arobi dans 6 semaines il faut ko inonder Congo na biloko ya kolia. Pourquoi le biango na waza? Il est pas ça viva. Donc ndeza boye bakei. Soso wana o moviva Oliva betela kintolo yo na ebisi yo. Awa ko banomela isusu café na lipate café na kui. Il est pas ça viva. Il est pas ça viva. Toyebisaka bango l'état échouera te. Très bien. Fati tango azalaki na Lubumbashi alobaki bien le président de la République. Que Congo ezana mbongo ebele. Attaque gratuité et enseignement au président Lobia Motoke na moti na université. Ce chef de l'état obi attaque gratuité au Toke na université. Yozo mona ngoje. Na biso awa na université ko comment on fait? Biso ku Tokendo de là na ba uniforme nyonso na ba école. Sokola mona tinda kaka bongo mutaka. Il est pesa viva. Il est pesa viva. Baye ba quitter. Lelo baye ko comprendre. Tangu président Zalaki na Allemagne akendaki na Tony Mwaba baye ba tina Tony Mwaba kenda kuna. Il est pesa viva. Tony Mwaba kenda ko signer contrat. Tous les bana classe yawa bazoso bani na bango bakoya ko identifier bana nyonso batanga na ba classe. Bakopesa bango ba carte na bango. Parce que to kende na o etali o ba benga cantine scolaire. Apa cantine o Fati inauguré qui populaire wana. Mais ko zape na ba cantine scolaire. Wana inikima ya bana classe. Moyen allez là sous papa na okende classe yo lipa nini ezate akena cantine na ba. Azui gâteau, azui saucisson atie na sac chaque jour. Très bien. Coopération na balma. Il est pas ça viva. Viva. Na zo ebisa yo awe ko salo pesi mbombo abo. Na mikolo ba kozongela uniforme na ku. Na to koyeba ba okaka na mande. Il est pas ça viva. Osaka na Fati. Président travaille à Kassir et m'appelle doucement. Il est pas ça viva. Viva. Nazo biso match eza kitoko. Avantage ya kozala na président et des pères et des mères. Un Congolais de sang. Très bien. Oya tali, est-ce que papa oyo mwana na ye aza moyibi akoki koboma ye? Mais bango bomoni na époque na bango bakulu na bakoma ko boma bango na terre. Na terre na ba terrain. Bazui kulu na babeti masasi. Mais Fati atali. Oh. Kuluna. Aza de père et de mère. Ngai pe de père et de mère. Na bomaye, il faut na au contraire na combattre loko o esali ke akoma ku. Kuluna. Na pesa ye fallait. Na yebisio ba kuluna ya kanya makase se ba ingi su kozonga wate. Très bien. Ya makala au contraire basala ki marche avant-hier. Il est pas viva. Viva. Marche salami na prison ça centrale. Bazo linga batinda ba okani ba kene kanya makase. Kasese. Ba marcher na kati ya prison. Di jamais vie éternelle. Mais bango marche na bango za ki guitar. Ata kulu na moko ta lebi ke o ba tie nini? Il est pesa viva. Puis bana makala bazo linga ba kena ba okanya makase. Parce que kuna bazo sala biso masangu. À part masangu ba wala sabango musala mabo. Kokumba tracteur ko maçonnerie tango ko bima awa. Aye susu ba pesi bango mbongo ya financement ya Banque mondiale o Banque mondiale atindaki ya 500 millions de dollars. Pour na ko financer ba jeune. Ba pesi yo mbongo na musala déjà oyebi est-ce qu'on zonga ya sukuluna? Fati asuka énergie na bango bazaka nango ya machete ya bibo tia énergie wana na masa na masango. Tala masango ekomi mine. Il est pesa viva. Ebonga to kende na kancha to mona maka masango wana.
Yemoko général Kabou Kalobi Masangu Ezobi Massa anglais chimique. Mais la qualité moko ya kito. Mais ma tata ponya somba anglais chimique. Boye ba avaler anglais chimique ya Bukangalozo. Il y a 43 millions de dollars. Tu habites soka ingaga sa qui tu fais Afrique mobile. Ma tata ponya anglais chimique il y a 43 millions de dollars. D'ailleurs il y a le 25 oyo. Ah c'est là. Il est pas viva. Viva. Fatia pesi Koulou na valeur. Azui makambo ba kantino e bandi wana na bakan. E bani na kantia te okita na bakanyo. Nyoso. E ba okita na bakanyo. Na yebisi yo masangu wana meilleure qualité. Bana ba soda ba betela biso ma soda zo metsa biso so. Soi. Ba bi masangu wana. De makuchi kaka libumu be. Ide pesa viva. Beba zo somba wana mbongo te. En crédit. Donc papa déjà dit que na salaire naï. Ça qui wana zalaka na 98 000 fois mais ba oteke la ba na 18 000. Imaginez 98 000 fois 18 000 balongo di 80 000 liko. Likolo. Yo siko bo ya Fati. Kende na kantia cholo ba mabe ya Fati ba obeta ofimbu retrouver. Libu musima. Il est pas viva. Viva. C'est la vérité. Toyebisaki bango boye. Ah, namoni ko oda sali. Il est pas viva. Viva. Il est pas viva. Viva. Toyebisaki bango mwana nkoya zanko. Fatia échouera te. Soki yo zozela a échoué yo ndoko échoue. Ata le seul président na histoire à Congo o batu nyonso bakomi ko tia na mabonde. Biso kaka libonde na biso na minute ekomi kaka mo. Zambe ba ini nyonso Fati Melisa bango bombe balala ya kotele. Bameli to bameli. Il est pas viva. Bameli to bameli te. Soki ozomona fayu la zoebi sa policier yo fotaki nani. Est-ce que policier fotaka? Comprendre ameli nini? C'est ça. Na marche à sa policier, yo faut taquiner. Oh. Il n'est pas viva. Viva. Est-ce que policier faut taquiner? Comprendre. Amélie Nini. Na minute yoza koinda parce que ba poté déjà plein. Ndeza boya kolela. A état de droit équipe que longa mutute. Fati a créé prison ya Makala. Pavillon 8 a réhabilité en autant que Sokota, so réhabilité pavillon 8 bango bazo c'est. Ba ité pona bango. Kende na minute on a pavillon 8 kuna. O ka niveau français zo beta makuna lokolo za na foi. Joka bango na bango miyi. Bacha tali non ko sangisa ba français o na ba kulu neza bomba reta. Il faut ko kabola bango ba batika la a kuna sala nga masa. Asamu. Très bien. Il est pas vivant. Viva. Toloba ki biso nde toza na pouvoir toko conserver yango mukolo tokotika toyebi il est pas vivant parce que to sali eloko oyo bastika la ko sala te oyo Fati bazo pese ba médaille chaque jour chaque mois aussi la te ata États-Unis elekela ka eti lelo comment déboulonner un dictateur sali ça c'est bé oyo babengaka Chine rambo autorité morale Fati de loi commissaire mwana po oyo comment soko fini na mande Freleli on finit à l'Iboumeleli. Merci combattant. IDP c'est vivant. Vivant. Ah, IDP c'est vivant. Vivant. Fachime. Qui vivra faire? Mamba Matamutamoua. Wamamba l'exemple. Ayogini. Aramazani Shada. Shadara Rama. Ayogini. Konyo Wapo. Ayogini. Tunda ya kasenda ya. Ayogini. Betere Fachima bako betere Fachima bako. Batu la pagaba mona pe. Qui vivra vers Fachime. Oboy Fachika tsawa. Kende pesa Congo o lapa. Yo kama solo ezali kitoko. Qui sont les messages là ni? Memanda. Biso toujours à la tête. Très bien. Musala na biso ya ko expliquer peuple que vision Fati azanango ezali que Congo est comme un paradis. Très bien. Betel Fati maboko. Il est presque vivant. Vivant. Vision Fati azango Congo est comme un nini? Paradis.
puisque mboko oyo minéré tonda eza pays nini RDC na lobi mboko oyo ezaka minéré ebele eza pays nini RDC baminéré nyonso mosusu na tumbaku azolo minéré tumbaku azolo ezaka na bapays nyonso te matière mwana wana matière te pesaka matière biloko yango euta wapi il est basi viva tumbaku azolo balobi eza matière masa wana matière te oyo aza ya kingasani ezalaka na bapays mosusu te seulement na Congo nde moto omona mwa sachement matière eza makasi eza richesse ozobeta olobi rima lelo eyesila il est basi vivant Facibe na ngonga oyo chef de l'état depuis Lubumbashi boyoka eloko tokoteli awa liboso c'est regrettable moto akufi barespectaka koro na ye nani aza la base ya koyiba koro ya baba Kyungu Moïse Katumbi nani aza la base ya koyiba kori moto bauti kokonda lobi lelo bakei kokuta bapikoli balingi bayiba kori ya baba Kyungu lelo ye moko chef de l'état a se déplacé na mausolée alobi c'est inacceptable moto akufi bozokende boyiba balingi bakende bato ya basiance baza na posa bakende kosalisa banimero na bango wana maluvanga lelo tala bato oyo ozomona papa vaut mieux tokende élection de PRD moto akufi tande mati tina niveau ya chef de l'état a se déplacé akende kotala mausolée bakuta boye babuki déjà biloko nyonso balingi bakota po bazwa ke corps voilà bato ozoyoka motema ya ténèbre et chef de l'état bapesi ordre na minute oyo nzinzi akosola te très bien okosoli mbomana nini na nzoto très bien ozoyoka bato bino bozoloba te te Katumbi oyebi te mpona te tina niveau ya kozwa motu oyeba koro okende nango wapi lelo na tongo lelo basali yango na ba 4 et 5 heures voilà ozoyoka bato bayini ya mboka oyo balingaka teke bonere baza na posa bazwa succès lokola azalaki homme populaire bakende kotravaille na science occulte po soki bazwi ye bakende kosalela soki ozwi ye ezali na basuccès ya monde wana ya ténèbre nde eloko bakende basala mais baéchoué soka nde batie ye na 2,50 m libulu molai po otombola yango ifo bozala ebele te babuki beton soki otali image ezali babuki beton ya likolo babuki voilà na moment oyo ministre ya transport bakitaki sherebe nani bakitaki na zele bakei kokuta ndenge tolobaki 161 bis o ya transport oyo ya kala nouveau ancien modèle na ancien modèle ezalaki na mwa bapane ya mike mike mais l'état congolais abimisaki 1 million de dollars po barepare bamituka wana mais nayebisi yo ke moma tozoloba bakei mbongo yango emonanaka te
mais bis combien 161 bakei na kati bakuti ba moteur eza te bapine mosusu ekei mpe na lupangu ya nani ya DG ya Transco ya nani ya kala. Donc azomérite azala oza aza moyibi na moment oyo chef de l'état azali na méchant apesi ordre depuis hier eloko ya liboso bakanga 16 sociétés na niveau ya Ituri oyo eyibaka minere na biso 16 ayebisi ministre ya mini ke kanga yango alimedia bakangi na bahihi Très bien. 16 sociétés bazwaka baminere oyoki na société moko ekozwa minere par jour combien ozoyoka société moko eza na batracteur combien et puis basalaka mosala wana butu pendant combien d'années oyo baexploité minere sans kofuta bataxe combien d'années depuis Kabila akota na pouvoir pendant 18 ans 16 sociétés wana efutaka taxe à l'état te yango soki bato bazoleli te mbongo eza te mbongo ekozala ndenge nini mbongo ezalaki na baposhi ya bakabiliste mbongo ezalaki na bahihi ntango bakangi 16 société bapesa rapport na ambassadeur ya Chine abengi président kuna alobi alimedia na société na bango bazala Ozare. Très bien. bapesi ordre chef de l'état yebisi ministre ya justice ministre ya justice komone nani mutombo nani ya Rose mutombo ya Rose mutombo wetwa bayebise boye et pas chef de l'état à l'immédiat puisque on avait arrêté les Chinois na Luala baboyoka nani abimisi ba Chinois procureur général ya Luala nalobi bien procureur général ya nini ya province nini a libéré 9 Chinois. Chef de l'état a lobby à l'immédiat bapesa ye sanction et puis azala kaka lelo ministre alobi te président wana eza kozela te mbala moko batie na résidence surveillée état de droit ama mais papa bachinois bayibi minere na biso boyoka na niveau ya bato oyo bazokamba baoyo bakabiliste oyo moto bato bayibi minere bakongolais des années l'état a sanctionné bango yo libéré bango bakei wa bapese mbongo voilà chef de l'état lobi azala ozare donc débat président débat avangi na Lubumbashi azomona makambo ebele alobi nalingi koyoka te ke namona ye bakanga ye na minute oyo tozoloba matata ponyo wa akendaki na cour constitutionnelle asenga banile poursuite na ye ozoyoka courage bamiyibi baza problème banile puisque balongolaki immunité na ye te puisque tozotona immunité evandaki wapi po balongola yango ezalaki na kilo boni po immunité eza na kilos po bakitisa bazosenga bato combien cour constitutionnelle a rejeté rapport na ye alobi petit olongo oza moyibi balobi tokosilana na yo barejete bolo na ye lelo donc alobi oyo te nazobela naza na prostate alobi maladi ya prostate ezao ozala oza na corona maladi ezali moto akokende libanda akozala lisusu te depuis hier baavion oyo etikalaki mosusu donc sur 5
Et il y a déjà, et ça lit déjà 5. Et commis déjà 5 avions. Maintenant, on va combattre. Mosu saison qui t'a pas quoi. Avion, oyo, bateau tuna. Outi, les avions sont mités. Oh, bah, c'est un avion, t'es papa. Yo, je vais à Nengeni. Au moni, et Luko, et Zali, sont comme Meli Bombay. Lukama, il met là. Hein? Outi, avion, et Zaya, sommité, et Zaya Nani, et Zaya Batba loué. Mais yo, depuis au 28 ans, combien? Vraiment. Avion, et Zalaka, contrat. Basinyaka ngona moi nini papa basinyaka pa avion mon côté tout le monde puis avion yeba mais 7 na pouvoir la fachi 7 avions et yaka te salini très bien donc bokomona Mikoloyo chef de l'état avandeli kuna azaina posa ya Congo mwana Congo nyonso a sentir que mboka na ye ezamboka ya elengi le loba kei li susu et pas nani gouverneur ya banque centrale comment est nani ya Kabedi ya grâce ya Kabedi weto akeya keko kutana point moko 4 milliards etikala ozoyo papa balobi bien mbongo omoni bankoy mbongo babosana combien? Nalobi combien? 4 milliards. Papa 4 milliards. Parce que nalobi Kabila azaki na kogere mboka ndenge nini? Vraiment. Era yoki alobi mais biso depuis tobotama mbongo esikala komona na te mais oyo mbongo oyo ebandi komona na boyi ezoya d'une manière automatique to ezobima na miro oyo. C'est ça. Hein? Non. Babande ezaki na ba chambre mususu na banque ou ezaki uniquement pour na Deo Gracia. C'est ça. Na Joseph Kabila. Abande ko yakana boto ba limité. Chamba malo yao. Abana bakota te. OK. Bazika dena Kabila nde bande ko bomba fongola. C'est ça. Mais ezal mbongo ya l'état. Banda mukolo liboso boyoka et puis ba plus loin encore na recette ya ba congolais. Totikala kokotisa nanu teke na 3 mois tokuta lisusu 4 milliards na entrée na kesa ya l'état congolais. Betele Fatima boko betele Fatima boko. Fatima. Yango yo okofinga okoloba no mingi. Mais lelo officiellement boyoka. Martin Madidi na Mozito. Bamona boye et pas bureau ya Mboso Kodia. Bamona ya ye Martin Madidi na Butu na Mozito. Baye kozwa dip. Soki bazana tembe batuna Molière. Molière pas salaki. OK. Molière akangi photo na saisa ya limité. Ndenge na uti kozwa yanga to zaina Martin Fayulu na Mozito. Ba uti pe kozwa badip na bango. Apolitise miyibi. Bakoka kotika biro kote miyibi. Boko samba boko tina suka. Mais bafingi chef de l'état mbongo dépassé asomimi tuka ya abebisi ba peuple azo souffrir mais ndenge nini okeko zwa dip na minute oyo eza na lupango ya Madidi Bapolitise miyibi. wapi bino bato eza na Faden House eza kota hotel na Faden House lupango pe ya Samuel Eto'o mais bofingi tongo pourquoi bolobi te mboko biso tokozwa te bana baso souffrir ndenge nini okodepase 500 mbongo 500 ya 500 dip mais mbongo ezaka commande attribué
bénédiction wana ezalaka ya chef de l'état te ezalaka nde assemblée nationale mbongo na bango ezalaka na babidie yake te mbongo eza bidie ya assemblée nationale na bidie na bango nde balobi te baluwele bino bamituka bobanda kofuta malere nde batekaka bamituka nyonso meme na poto meme aussi sema na ye na congo basociété nyonso balobi te oza na combien okofuta sur 6 000 opesi 3 000 katikati bapesi yo motuka eza bongo te mais awa te wo te badepase bamona lobi na butu après kosala marche ya fayulu akei kozwa te ekipe wana nazotuna wapi bachaine oyo esalaka commentaire contre chef de l'état wapi bachaine oyo efingaka chef de l'état wapi bino bosala confirmation botuna molière ke mozito na fayulu bazwaki mituka te bazwaki na photo d'Égypte moko ya mozito moko ya nani ya fayulu batikali bango na lupango bareceptionne accusé de quoi tala bato oyo ozoyoka politicien eza na bapoliticien oyo bazali idéal epuis bazali déterminé mais oyo ezali bato bamelaka nini batete nani mais ozoloba o marche ya d'abord ya le 19 oéchoué ndenge nini ozoloba ya le 15 okomi o le 29 marche biso mpe le 29 marche puisque yo osali marche yango nayebisi mboso kodia puisque bato bazali koloba mingi mpo na nini ndeko elezer ozosoutenir olobi ke jipo wana boyiboyi me bakondanaki elezer lelo botuna elezer ke te mozito na fayulu bazwi mituka to bazwi na bato d'ailleurs depuis mokolo wana epenga alobi te oza mabe fayulu nakolobele lisusu te oza tete nani marche ya un leader azosanga na voiture bapete bozala mpe ngayo bomoni ngai te martin fayulu ye boya balebi te olomwana mafia oza tete tokoya te kende yo moko me marshi oyo ozokende na motuka mbango oyo okokima na motuka na makolo eza ndenge moko epenge mbangu alobi nyonso fayulu alikona bapromane zuwa mbangu asote mire epuis batuni chef de l'état ndenge nini bosali déploiement boyoka langage ya chef de l'état il avait viva pourquoi déploiement na marche ya Martin Fayulu alobi te déploiement wana ezali po improtéger bandeko batambola malamu mais à l'époque bazalaki déploiement wana ezali mpona koréprimer koboma kokata kosala boyi mais déploiement wana ezali mpo baprotéger Martin abetele fachima moko mais balangage ya Fayulu et suscité débat même na niveau ya FCC mwana mwasi moshebeka alobi te motu oyo akomi déjà un responsable akoki raisonner lokola Fayulu te baparole ozoloba nayebi te ozalaka pedi to oza ndenge nini et puis azoloba nini on m'a mis les doigts partout on m'a mis les doigts partout bachenga misapi langage terrible eza langage moto akoloba te na age na ye epo akei koloba kofinga puisque ozoloba la police lelo la police soki effectivement obimi chef de l'état okotravaille na banani omoni sagesse afaci alobi na koloka bamosusu te kaka bino mais bozali wana mpona kostenir motu te boza wana mpona peuple nini mais madi azoloba nini mbala liboso Fayulu acomprendre que te police eza ya faci alobi te les policiers de Félix Sekei Tshilombo m'ont mis les doigts partout
Polisi mususu aise. Polisi anaise boy. Yo na jina, est-ce que yo comme un chef de l'État? Na comportement na ozana. Yo mo lo comme président na ko démissionner. C'est ça. Aux hommes mérités aux chefs de l'État. Ça c'est vrai. Na balan comportement no isa bizarre. A fini policier. Mais azobosa na ke un jour puisque bato mosusu ozomona baza na limitation lokola Madidi ndenge aza wana raté déjà occasion azaki proche lelo ke chef de l'État ali ape kwanga mais lokola azaka moyibi aliaki mbongo ya bato biso na ye Orange. président mpe apesaka occasion atandaka loboko puisque mama Eve aza na mauvais souvenir na campagne na Kisangani bazalaka misato na motoka bazalaka misato bazalaka Martin Fayulu na ya Adolphe Mozito na ye na Chwap ere bakiti boye bamoni plein ya bato na plein wana batia babenda bor ere mama Eva akomi na esika ya kopema atuni Adolphe Mozito alemi ya Adolphe omoni nga mbona sako talibi tete tuna vie na yo batu na vie na ye alobi nono nayebi te me na poko nango asali depo ya M-Pesa asali transfert M-Pesa pour preuve moto azotemani makambo nyonso Mike Mokebai alobi te vie wana na mauvais souvenir alianga $700 oyebaki na niveau na ye ozolinga kose compare na moto akola na vie makambo mosusu ezaka libabe Madidi donc biso tokose compare na ye te toza niveau ya bato wana te biso notre souci ezali comment peuple congolais akosepela bato bazali kolima te biloko ekokita mais chef de l'État alobi te tika baindie basakana na balibanais bientôt bakoyoka nini semaine prochaine ekozala qui vivra vers premier ministre alobi inondation ya babiloko vivre frais ezala Thomson ezala Los ezala nyonso lobby hier 5 bateaux eye na nini Masango semolo oyo ya jaune euti wapi euti na kani ya makasese oyo tozobenga les bâtisseurs cela veut dire bati po babanda kobenga bango alepoke banani bakomi les bâtisseurs yango oyoki baprison nyonso bapeti basiri balobi tete tini biso kani ya makasese tini biso tata papa nakenda kani ya makasese kuna bazolia bien batindi bango fikota lebiti masa ye moto azokende tala bakomi kitoko bakomi kozwa na salaire mutu na boloko azofutama bozoyoka niveau ya faci alinga modifie RDC mutu azotravaille asima nini ayebisi papa na ye alebi tika kolela mpo na ngai nakomi koluka vi mpo na bino nasani salare na ngai mokolo na koyaki na kini naosoma parcelle na ngai yoka vi mais awa bazali kokata bato banini nani anaye systeme ya bamashete awa na Congo eza nani voilà mpona avancé ya chef de l'État diplomatie na ye mbala liboso bomona MONUSCO basala basigné protocole d'accord na gouvernement congolais ke po makambo faci akomi kosala na succès ya état de siège biso MONUSCO tobandi deja kodiminue bato tozonga toumeli mingi na Congo tobandaki koluka kolo Congo asala nini c'était hier na premier ministre na mwasi oyo ayesika nani Bintu Keita ya Bintu weto Bintu Keita
a signé à lobby avancé Fachi aza nango tozomona utilité ya kovanda komela awa te tozotikela Fachi mboka na ye na bamilitaire na bapolisier basala mosala makambo ezokende kitoko tozomona kutoona kutupongi depuis Fachi akoti MONUSCO abeti lisusu lisasi te ekomi kaka FARDC la police FARDC kisali basala nini yango secrétaire ya Nations Unies apesi ordre ke bobana deja kozonga bozwi temps ya boumeli mingi na Congo lokola Fachi aye azali prêt ya kotia kimia bobana deja kozonga donc esalamaki hier na minute oyo gouvernement na biso à travers ministre ya transport Sherben Okende nani société moko ya baye na 600 bis na 600 bis wana 500 ekozala kaka mpona Kinshasa 100 mosusu ekozala mpona Kikwit Bandundu Congo Central mosusu ezokende partout na Bakasai mais oyo etikali ekozala awa transport au lieu 500 francs ata 150 francs okoti bien okoti transport offert bato bakondima te puisque Fachi alobi gratuité enseignement ezoya bato bandimaki teke ekozala année prochaine ndenge classe ezokota président alobi classe ya 2022 bientôt na nini CO oyo bazobenga première 7e première 2e mibale wana na 8e 3e première 3e CO première 2e oui 7e 8e cela veut dire premier CO 2e CO ekozala nini ekozala ofere mbala oyo donc oyoki biloko yabo ezomata mais ere université ekozala ofere otangi te oke makala Fachi be makambo ezokende bien chef de l'état azali na Lubumbashi oyokaki bato balobi o chef de l'état azongi na 21h oyo babwakaki mabango basali boyi eza c'est du n'importe quoi soki omeli bombe et d'ailleurs bapesi ordre boyi mutu nyonso bakokuta meli bombe okuti mutu wana azomela bombe so okangi ye oza na combien oza na combien 100 dollars donc ezali jamale relation na lobaki eloko wana bapesi autorisation na ONG na ye oyo bazobenga ngo nini akangaka bato wana moyena 100 dollars plainte contre Joseph Kabila na famille na ye na massacre ya nini badepose plainte wapi na wapi IDPS viva est-ce que bato badepose wana eza bato ya IDPS donc badepose baza ya ONG motu mpe asoutenir bango eza George nani George Rapiam nde avocat na bango alobi te oyo eza premier épisode deuxième épisode ekozalaka ete bakotindelaka bien omoni eloko ekosala bien na état de droit ezali boyi soki mandat batindile mandat de comparution po akende na cour pénale internationale l'état congolais akoyebisa boyi non non est-ce que tu te proches de quelque chose wana Fachi non non comme tu te proches de quelque chose amoni kana 12h bayebiseke te parce que bamindele bakotuna so koti tu vas manger quoi mais monsieur tu prends quoi il y a du thé alobi te opesanga mwamba ngoba bazoya makambo ezokende bien mokonzi azosala mosala bozala kimia masango balobaki ekoya te puisque bato bazotona masango ekozala seulement na baka militaire non bakotya yango oyo ye deuxième lo bakotya na basité bakotya na bawenzenyo bakotya na bagame boyoka plus grave encore non seulement na Kinshasa masango ya Kanyamakasese ezoliesa Kongo nini masango ezokitaka tanga ezolongo ezoya na wapi na Mbujimai ezoya ezokoma na Kasai esi eye après ezoya na Bandundu ezokende partout il est pas viva betele Fachi maboko na lobby saka masango eza combien 18 000
de 100 000 à 18 000. Ce que ce qu'on a comprendre 200 francs. C'est ça. Pour 200. Donc, moi, je suis allé on a 500, ok, na Thompson, moi 100 francs. C'est les autres qui t'a. Ah, il est viva! Social. C'est le monde social. C'est le monde social. Ce qui est Premier ministre, chef du gouvernement, à l'objet dans quelques semaines, Congo est inondé. N'a pas vivre frais. Yébé! Bonanine, bapesi ba Congolais moanine. Katuku bianza. Ba commerçant nan. Ba Congolais. Ba commerçant banan. Ba Congolais. Ba kesala nini. Parce que son biloko. Biloko comme avion na biso et yaka te sala nini. Et comme me ofeli. Très bien. Donc avantage à liboma. Et vous allez voter et koya ndenge nini avion na bango te. Tango ba tu a RVA. Bato ba yoki ke avion ekiti ba comme wote. Tu dois respecter loi ya république. Oh, billet. Un garçon moko alinga kene mujimai. Alors billet combien alibite papa? Yo yebite pesa ka pri wana yebi. Pesa pri wana. Yo yebite. Kolo kala problème. Pesa pri wana. Oh papa mais tout le monde ça pour combien te papa? Oh yeba kate. O lingo kala problème. Pesa mbongo wana yebi yango. Donc basi bakiti si bango moko. D'une manière automatique. Ah, il est pesa viva. Viva. Donc ezala Mokongo, Muluba, Muswahili, Mungala betu na tombole maboko totinda fire. Moto ekita babisika to bazoloka mboka na biso. Ezala na kingakati babisika nyos bangone bazaka loka mboka. Moto akanda na Nzambe ekita ezikisa bango. Bon attendez, au nom puissant de Jésus-Christ. Merci. À demain.